netola Zamboyo na kwendela yo yango ele. Bonjour, bonsoir, balingami kati na mokonzi na biso Yesu Kristo na sepele opesa mbote esika yo ozwi libaku ya kolanda video oyo eza chaîne na yo, chaîne na biso tomesana kokabola maloba na mokonzi na biso Yesu Kristo. Po Yesu Kristo aza nzela solo pe mbomoi. Na sepeli kopesa pe mbote na bandeko nyonso oyo basabona na chaîne na biso pe bosani te kopesa merci na Nzambe pona sœur na biso na Rita Kabeli apesaki biso caméra na micro yango tozo kosalela. Bongo molingami tobandaki kokabola na yo le pourquoi Joseph atikaki Tini qui n'est pas bandeko na ye. Tango bateki Joseph azaki na Tiniki. Bongo Joseph akamataki Tiniki na ye atiki pa bandeko na ye. Alors tokabolaki le pourquoi Joseph azotika Tiniki n'est pas bandeko na ye. Et puis ami balé toyaki koyebisa lisusu boye ke Joseph tango bateki atiki Tiniki na ye. Bongo bandeko ya Joseph bakamataki bilamba ya Joseph bakamataki Tiniki ya Joseph babomaki nyama. Bongo bakamataki robe ya Joseph batinisi yango na makila yango eserviaki mpona témoignage epai ya papa na bango po ntango bayebisi papa na bango ke Joseph akufi po papa andimaki Joseph akufaki esengelaki amona elamba ya makila. Deki amonaki elamba ya makila mbala moko papa na bango andimaki ke ya solo mwana ngai banyama ya mabe baleye. Tokabolaki na yo le pourquoi bazozindisa elamba ya Joseph na makila. Alors na même volet tango Joseph akomi na Egypte azalaki epai ya mwasi ya Potifar. Epai mwasi ya Potifar batikalaki koyeba Joseph te ke Joseph ndenge aza wana kasi yani baribe badekune banani batikala koyeba bongo te. Kuna Joseph azalaki ne esclave moumbu akendaki na maison ya boumbu na Egypte. Mokolo moko mwasi ya Potifar azosenga na Joseph babima na ye. Bongo Joseph bizoloba ke Joseph akimaki atikaki elamba. Pour la deuxième fois Joseph azotika elamba. Tokabolaki na encore le pourquoi Joseph azotika elamba epai ya mwasi ya Potifar. Bongo toyaki lisusu kokabola na yo tango bamatisi mokonzi na biso Yesu Kristo na ekulusu. Bible ezoyebisa nga boye ke basoda bakamataki bilamba na ye bakabolaki yango na 4 parties. C'est que chaque soldat azalaki na eteni moko ya elamba. Alors tokabolaki le pourquoi basoda bazokabola bilamba Yesu Kristo na 4 parties. Na 10 parties te, na 11 parties te, na nini te, mais bazokabola na 4 parties. Nde tosololaki nga na yo le pourquoi bango bazokabola bilamba ya mokonzi na biso Yesu Kristo na 4 parties. Video ezali playback okomona yango. Na même volet wana balobaki ke non etango ekomaki na Tiniki ya mokonzi Yesu Kristo babite tokabola yango te mais tobeta yango nzeke. Tobeta zeke po baluka zeke po basani po baluka ganya po Tiniki bakabolaka te mais bilamba na ye bakabolaki yango. Bien-aimé, Jésus-Christ aza le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yesu akufaka te, Yesu aza na bomoi. Po soki Yesu akufa mbele biso pe espoir esila. Yesu akufa te aza na bomoi. Kokufa nga nazoloba eza lokola ndenge biso tozalaka bo moto wana nde azalaki likonzi ya famille na biso. Awa ye akufi biso tosuki. Biso yenda bandaki kosunga, yenda azalaki liso ya famille, yenda azalaki soki bakombo nyonso bino oyo opesaka pona oyo azalaki moto na bino être cher na bino. Soki akufi awa biso apesili te. Mais Yesu nga nazoteya yo aza kaka même Yesu atambolaki na ba Josué, atambolaki na ba David, aza kaka ye moko le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bana na bato nde bachangeaka, bana na bato nde bakufaka, bana na bato nde balekaka, mais
Nzambe alekaka te pa akufaka te, aza le même hier aujourd'hui éternellement. Et puis nayebisaka o boyi na ba vidéo ke bomaka na bomoi na yo ya Nzambe umelaka pe Nzambe azalaka mosika te. Nzambe atikala kozala mosika te. Po jour wana tango Angelo Gabriel ayaka pa sœur na biso Maria azokoloba boye, on l'appellera Emmanuel, ce qui signifie Dieu parmi nous. Oh, Jésus-Christ jour wana tango olakisa biso losambo azoloba boye, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Oh, tu comprends que le règne de Dieu c'est Dieu lui-même, c'est que Nzambe kati na bato. Nzambe azalaka mosika te. Yo moko ndo okiltiva na bomoi na yo ke Nzambe azalaka mosika. Yango wana omoni ntango mosusu okosambela boye okozwa réponse te, parce que déjà na motema na yo yo okiltiva déjà ke non nasambela te, nayebi na kaka ke ya Nzambe eyaka nango kaka malembe ya Nzambe umelaka. Or te, eso dépendre ndenge nini yo oyo ozomemela Nzambe. Amen. Bongo sikoyo nde nayebisaki oke wana nde tokosala tokotia point virgule na le pourquoi oyo bazotirer au sort. Pourquoi bazotirer sort na elamba ya mokonzi na biso Yesu Christ. Wana nde nga na oyo tokotia point virgule oyo tokota na thème mosusu, parce que thème na biso eumeli topartage na biloko ebele. Bien aimé, eza na mokanda na Jean 19 verset na 24. Na Jean 19 verset 24, soko otangi okomona ke balobi ke ne déchirons pas mais to tirer au sort. Donc tobeta nde zeke. Bien aimé, pourquoi bazobeta zeke? C'est que moto akoganye zeke akozwa morceau elamba Yesu Christ plus il était plus zeke. Moto akoganye elamba akoganye na zeke, c'est que akozwa elamba morceau elamba Yesu Christ plus tunique. Donc baoluka gagnant. Oh bien aimé, Jésus-Christ est le même hier aujourd'hui éternellement. Jésus-Christ est le chemin, la vie et la vérité. Nde cela etindaki biso tokende koluka. Pourquoi bazo tirer au sort? Pourquoi bango baboyi kokabola tiniki ya Yesu Kristo? Nde yango wana kwe eketokende kotuna mosakoli David akola prophète na Psaume 22 verset nango 19. Aza koloba boye ke bakabolaki bilamba na ngai, kasi tango komi na tiniki na ngai baza ko tirer au sort. Nous comprenons, bazo tirer nde au sort po baluka mutu akoganye. Or bien aimé, nde sikoyo tosalaki démarche ya kozonga epai ya bantoma. Pourquoi tozokende epai ya baprophète, tozozongaka pe lisusu epai bantoma? Esaïe lokola mosakoli na Esaïe 8:20 alobi, à la loi et au témoignage, si on ne parle pas ainsi, il n'y aura pas l'aurore. Or la loi et le témoignage, la grâce est venue. La loi est venue par Moïse, la grâce et la vérité, et nantela mokonzi na biso Yesu Kristo. C'est que à la loi et au témoignage. Nde tozongi sikoyo epai ya bantoma koluka le pourquoi oyo bango baza déjà na ba morceau bilamba, mais pourquoi baboyi ko pasola kaka tiniki yango bazo mutu na mutu azwa pe ndambo lokola bazwaki tiniki babilamba. Omoni pourquoi baboyi ko pasola yango? Parce que toza déjà na ba morceau, kasi to pasola kaka tiniki yango mutu na mutu azwa morceau babite to pasola yango te, to beto tirer au sort babeta zeke. Or esalemaki ndenge wana mpona kokokisa likomi. Amen. Nde cela etindi biso na buku ya Jean chapitre 6 verset 66. Na Jean chapitre 6 verset 66, mokonzi Yesu Kristo Nzambe kolo tata na biso azalaki na bayekoli ebele. Ozomona azalaki na bayekoli ebele. Mokolo moko Yesu Kristo nkolo Nzambe tata na biso azokoteya. Alobi ke oyo alingi ngai alia nzoto na ngai pa mela makila na ngai. Bible eza kotangisa nga boye ete plusieurs de ses disciples batikaki ye. Or par là nde naye ko comprendre boye ke
plusieurs ses disciples ils ont représenté basoda ba oyo bazwaki ba morceau ya bilamba ya Yesu Kristu. Po bilamba oyo wana ezalaki ya basoda te, bilamba ezalaki pe ya gouvernement ya tango wana te, mais bilamba ezalaki ya Yesu Kristu. C'est que ba plusieurs nde bango bazo représenter bilamba bilamba ya Yesu Kristu. Sikoyo tango abaluki atali pa ba frère Pierre alobi boye bongo bino bokiete pona nini nde frère Pierre azoloba ourions-nous, c'est toi qui as les paroles de vie. Nous comprenons les paroles de vie nde yango tiniki ya Yesu Kristo. Amen. On comprend ma sœur, on comprend mon frère. Ourions-nous yango nde za tiniki ya Yesu Kristo. C'est que bango nyonso bazwaki maloba na Nzambe, bango nyonso bayambaki. Sikoyo komi na tiniki nde eza ourions-nous. Tokokende lisusu wapi yonde oza na maloba na bomo nde cela inspiré ngai. Jésus-Christ alobi boye nakei kobongisela bino esika na kozonga pona kokamata bino. Sikoyo pona kokende na esika oyo Yesu akei akendaki kobongisa esengeli ozala na eloko babengi ourions-nous. C'est que la parole de vie. Cela inspiré ngai po okende po okoma bisika oyo Yesu alakaki po aza moto te, aza mo politicien te ke ono tango mosusu akokokisa tango mosusu akokokisa na ye te, aza moto te, aza Nzambe. Sorry, aza Nzambe. Parce que Bible ezoloba ke la parole fait chair. Parce que l'honneur et la gloire ezongaka nde pa mokonzi na biso Yesu Kristo. Yangozo ka Bible zoloba quand les 24 veillards et les 4 êtres vivants sont rendus honneur et gloire à celui qui vit au siècle des siècles. Ok, celui qui vit au siècle des siècles, c'est la personne de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Son royaume est éternel, son royaume est boukanakate, aza inchangeable, aza pe donc inchangeable, abako chanjaka ete azali créateur de tout l'univers, car tout a été créé par lui et pour lui. Il est le premier-né de toute création. Nde siko pona yo nanga tokende siko esika oyo Yesu Masi alobaki ke nakei kobongisela bino esika ezosenga nini? Ezosenga siko kondima. Il faut na kondima. Nous ourions-nous, ce n'est que la foi. Moto nyonso na mokili azane croyant. Aibi ke Nzamba azalaka na ye, akendaka na ye mesa asalaka na ye boye. Bango nyonso bayokaki maloba na Nzambe. Parmi bango pe baoyo basalaki bikamwa pe bazalaki wana. Parce que ce n'était pas des païens. Ce sont les disciples de Jésus-Christ. Yango wana bango nyonso bayambaki kasi komi tango na toko kende lisusu wapi balobi ke non plusieurs de ses disciples batikaki nde bien aimé dans le Seigneur. Yango inspiré nga na buku ya Hébreux chapitre 11. Hébreux chapitre 11 eza kolobani la foi est une ferme assurance, une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Frère, sœur, mokili to monaka, Europe to monaka chaque jour ata na téléphone to mona. Donc eza nango fuate, eza nango fuate. Ezalaka encourager bongisa mikanda okokende. Olingo ya Afrique bongisa mikanda nini okokende nayo. Eza nango te ke eza espérance. Espérance to pe la foi, eza oyo biso tozo ko espérer, une démonstration de celle qu'on ne voit pas. To monaka te za royaume. Yesu alobi ke na keinde kobongisela bino esika yango po okota siko na esika Yesu alobaki esengeli kaka ozala na kondima. Moto azangi kondima akokota jamais. Bible lobi tout ce qui s'approche de Dieu croit premièrement Dieu existe et il est le rémunérateur à tous ceux qui le cherchent. C'est que moto nyonso azoluka Nzambe andima nanu liboso. Ndimana na bomo ina yo ke Nzambe azali. Pe aza mofuti malamu na bae balukaka e. Amen. C'est par là nous comprenons que fongola ya nyonso oyo ekopesa oyo ekomema yo bisika Yesu alobaki na kei kobongisa eza nango kaka
kondima. Amen. Yango cela etindi nga nakende koluka nanu kondima oyo eza fongola ya komema moto esika Yesu alakaki. Yango nakei na buku ya Jérémie. Na Jérémie 32. Jérémie 32 Jérémie chapitre 32 verset 7 à 12. Soko tangi histoire ya Jérémie. Au mona ke Jérémie azalaki na prison. Bongo batekelaki Jérémie bilanga. Siko po Jérémie aza la possession, to azwa possession ya bilanga wane koma ya ye vraiment bilanga na ye. Esengelaki Jérémie a signé contrat. C'est que contrat nde kopesa Jérémie ndingisa ya kozala mokolo elanga. Oh, Jérémie azalaki na eka à l'ombre. Le véritable Jérémie ezande mokonzi na biso Yesu Kristo. Or parlant de tozo comprendre que contrat oyo nkolo apesi biso eza nango kaka la foi. Pourquoi? Parce que la foi nde ezoko assurer biso, nde la foi nde komema bato na lola. Foi nde eza contrat oyo Yesu asignaki. Yango komona frère Pierre, frère Paul azoloba boye na frère Paul azoloba boye na 2 Corinthiens chapitre 3 verset 3. La lettre écrite de Christ par notre ministère. C'est que contrat ezali lettre oyo nkolo akomaki na nzela ya ministère. Ministère oyo bakomaki eza ministère ya parole. Amen. Oh, ministère ya parole nde cela ezotinda ngai na Ephésiens chapitre 2 verset nango 20. Nous sommes fondés sur les enseignements des apôtres et des prophètes de Jésus-Christ, les pierres angulaires. Oh, c'est là ndeza contrat. Grâce à contrat oana ndeko memayo liboso na mokonzi na biso Yesu Kristo. Grâce à contrat oyo nkolo asignaki na nzela na ekulusu. Nkolo asignaki contrat na nzela na ekulusu na nzela na makila. Oh, yapesi une année de grâce. Na moto nyonso akondima akokufa te kasi akozwa bomo ya seko. La gloire, la gloire, la puissance, les richesses de ce monde, la pauvreté, la souffrance de ce monde ekoleka. Ndeko soki biso towana pe mezate po biso tokufeli ba papa, biso tokufeli ba mama, biso tokufi bato bazalaki proche na biso, bato penza balaki ba membre famille na biso. Bakufa nde yango nzambe ayokela biso mawa mpona wana te. Nzambe so atika ngana tozala na pema ezali nde mawa na ye kati na biso. Yango tango nyonso nayebisaka yo na ngai tozongaka na makolo na Nzambe. Soki tobuki, soki tobungi, soki tosali lisumu tozongaka na makolo na Nzambe kosenga ye bolimbisi. Azali ta bolamu makomi ezotangisa nga boye. Azali lent à la colère, riche en beauté, il ne lâche pas de pardonner. On comprend, c'est que la foi, c'est un contrat. Un contrat. Or, la foi, na elobeli mosusu, c'est la promesse. Parce que si tu as le contrat, tu as la promesse, tu es sûr, une ferme assurance. Or, ferme assurance, eza promesse, nkolo apesaki biso. Alobi ke nga na kozonga. Bien-aimé, Jésus Christ soit le même hier, aujourd'hui, éternellement. Alors au ciel, parce que sans la foi, il est impossible au sepeli sans Nzambe. C'est que Jésus Christ soit l'obi que nake kobongisela bino esika. Bongo esika o Jésus Christ soit kobongisa yango pona okota nde na uti koyebisa yo esengeli ka koza na kondima. Siko kondima ngo ekouta wapi po ekoyisa biso nesika Yesu alobaki akeko bongisa. Nde yango tokwei na buku ya Ephésiens chapitre 2 verset 20. Bible lobi frère Paul azoloba boye. Nous sommes fondés sur les enseignements des apôtres et des prophètes. Jésus-Christ est le pierre angulaire. Lokola Yesu Christ aza pierre angulaire, c'est que enseignement lilakisi nde yango
ekomema biso epai na mokonzi na biso Yesu Kristo, parce que la foi nde eza clé, kondima eza clé, kondima nde eza fongola ya makambo nyonso. Yango omona ke na mokanda Luc chapitre 22 verset nango 31 kitati na se, okomona ke diable aza koreklame kondima ya Petelo. Mokonzi Yesu Kristo azoloba boye ke Simoni, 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 nabondelaki mpo na yo. C'est que sans la foi, c'est impossible. C'est que diable réclamaka na ye babiloko mosusu, abundisaka na ye babiloko nyonso tokozala nango. Mais eloko penza le diable abundisaka makasi ndeko na ngai eza kondima. Yango komona nos aînés dans la foi. Un jour bayebisaki mokeli boye, augmente-nous la foi. C'est que la foi eza ferme assurance. Foi ekosaka te. Foi déjà ezoko espérer biso na enlèvement. Parce que na église, lifuta ya église eza konetwama. Kolo alobaki ke nake kobongisela bino esika. C'est que akoya akozonga mpona kokamata biso. Or l'église ya oyo eza corps mystérieux ya Yesu Kristo, oyo eza mwasi ya Yesu Kristo, nous avons que une année de grâce. Parce que pourquoi Jésus-Christ alobaki boye, l'esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint pour proclamer une année de grâce. C'est que l'église dénomination T, église corps du Christ, tout traverser kaka une année ya ngolu. Alors, pour na une année ya ngolu, okota na bisengo tope na esika o nkolo alobaki, condition eza kaka moko, tike eza kaka moko, eza kaka tike na kondima. Amen. Pourquoi? Parce que kondima nde eza fongola. Na oyo nyonso akolonga Nzambe nde okozwa couronne. Yango wana omoni ke non, bilamba Yesu Kristo bazwaki yango babeti nango zeke. Bilamba mutu nyonso azwaki yango, mutu nyonso akabolaki ne bilamba, basoda bazwizi na bango bilamba. Tango ekomaki sikoyo likambo ya tiniki nde fo babeta zeke. Ozomona nde baoluka oyo akoganye. Yango wana lokwa bazoluka oyo akoganye, c'est-à-dire l'enlèvement. Bien aimé nyonso tozosala na mokili kolo akofuta biso. Na buku ya Apocalypse 22 verset 12, Jésus-Christ alobi, voici je viens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon ses œuvres. C'est que moto na se na mokili oyo Nzambe akofuta ye selon musala na yo oyo osalaka na mokili oyo. Toyaka na sa mo ete tomela tolia tosepela tolangwa po tokokufa na biso te. Nzambe ayebi mpo na nini atikaki yo oyo na se na moi oyo. Meyaki teke no tomela tolangwa tosepela eza bi mokili tokoleka te. Tokoleka siko apres koleka wana milimo oyo nyonso eyambi Yesu te. Milimo oyo ebungisi bayambi Yesu Kristo te. Salaire na bango pe ezali. Lifelo eza réalité, eza mise en scène te, bakosaka te, eza ya solo. Réalité na lola eza pe ya solo, lieu de repos eza pe ya solo. Yango banda na se na moi oyo, tika tolengelaka bomoi na biso, tika tobongisaka vi na biso, tika topreparaka bomoi na biso tango nyonso liboso na mokonzi na biso Yesu Kristo. Soko kwei na lisumu zongela Nzambe, fukama pesenga bolimbiso zongela Nzambe po Yesu Kristo aza le même hier, aujourd'hui, éternellement. Po moto moko te na se na moi akonangu na musapeli kola lobi ngai na sumu kakate te. Nous sommes les humains, toza na corps, nzoto eza na makambo ebele. Bien aimé, yango wana parala nde na okitabo ekoyebisa yo. So totangi na buku ya Matthieu 7 verset 22, Jésus-Christ baoloba keno bato ebele bakoya liboso na nga ce jour-là, bakoloba ke Seigneur, tosalaki bikamwa te, tobengalaki bademo te na kombo na yo. Musuku toloba tochasaki bademo, napesaki meme mutuka na nga na église, nasalaki boye.
me mokolo wana nkolo akoloba ke bulongwa pene na ngai longwa nayebi yo te natikala jamais koyeba yo te. Mpo na nini kasi otikala jamais koyeba ye te? Parce que ikomete l'iniquité abandaki kosala lisumu. Yango wana par là lisumu nde eza epekiselo oyo ekopesa yo epesa moto epekiselo okota bisika mokili alobaki ke nakei kobongisela yo esika. Seke soki nkolo abengani ba oyo alobi ke bokende natikali koyeba yo te parce que natikali koyeba bino te parce que vous commettez l'iniquité. Seke eloko epekisi bango bakota na repos éternel to esika oyo nkolo abongisaki eza parce que bazalaki commettre iniquité, bazalaki commettre lisumu. C'est que lisumu nde epekiseli bango bamona bokonzi na Nzambe te. Bongo bien aimé, nous sommes sur la terre. Sur la terre, dans la chair, frère, il y a beaucoup d'imperfections. Yango eloko nyonso ekoki kokoma Nzambe na yo soki yo kaka obandi koadore yango. Même papa prophète na bino akoma Nzambe na yo soki kaka yo obandi koadore papa prophète na yo bino. Okomi kozwa ye na place ya Yesu Kristu. Ole yo kumisa mokonzi Yesu Kristu yo koma ozwa papa prophète nde muta liboso. Bien aimé, eloko nyonso kokoma na Nzambe, c'est que l'iniquité vous commettez, obandaki commettre l'iniquité. C'est que eloko wana epekisi bango. Bien aimé, nkolo Yesu aza na bomoi. Tango nyonso Bible lobi nous branchons tâton d'une manière tâton d'une autre. Soki esali ke tokwei na masumu tozongela mokonzi na biso Yesu Kristu. Yango Bible eza koloba boye ke frère Paul azoloba boye. Examinez-vous vous-même. C'est que examination ya komichekaka ya komitalaka to michekaka biso moko kati na bomoi na biso. Yango ngai nayebisaki yo boye moto nyonso na tongo asalaka entretien personnel. C'est que entretien personnel wana oyo salaka ya kokende ko brosser ko sukola misu ko sala oyo nyonso yo salaka entretien personnel wana na osenga na ona ngolo Nzambe salaka pe yango na bomoi na yo sokolaka pe bomoi na yo po nzoto ekotika na mabele. Nzambe ebisaka nzoto boye tu es poussière, tu retourneras dans la poussière là où tu étais tiré. C'est que l'homme a été tiré de la poussière à retourner wapi dans la poussière. C'est que c'est le temps, c'est le moment où ngai na yo frère, ngai na yo esengeli tomi chekaka, tomi verifiaka. Yango frère Paul azoloba examinez-vous vous-même. To examiner kati na biso, tomi talaka vraiment kati na biso. Est-ce que ngai penza bomoi na ngai liboso na Nzambe eza modele nini? Nazotambola ndenge nini? Tika mafu na vie. O ngai biso toza bato église bato ya banani ezalaka te. Bible ezako ekomama boye, c'est lui qui croira et celui qui sera baptisé sera sauvé. La gloire, la puissance de ce monde nazozongelaka nazoyebisa yo passera frère. Molimo nonde kokende liboso na Nzambe. Siko molimo wane komata liboso na Nzambe. Soki molimo wane yambaki maloba na Nzambe te. Soki molimo wane yambaki enseignement ya bantoma te. Frère nanga sœur na ngai eza pasi. Malamo souffrir na mokili ozwa mutamba kosunga yo. Mais na soko perdre bomoi na yo. Yango Jésus azoloba que sert-il à un homme de gagner le monde et perdre son âme? Que sert-il à un homme pour gagner nos mokili mais obungisi molimo na yo? Oh, nous comprenons par là l'âme est plus importante que toutes les choses. C'est que le diable combat, le diable a combattu kande mingi o ezali ondima na mutu. Yango Yesu azoyebisa Simoni Satan réclamaki yo. Satan azo réclamer nini? Azo réclamer nde kondima. Yango là c'est la foi qui nous amènera devant le Seigneur. C'est que par là nde to comprendre boy. Molinga mikati na mokonzi na biso Yesu Kristu. Tala opportunité pe samelinga na yo. Soki toza na pema, soki tozo tambola. Tala tango ya koverifiaka âme na biso. Tala tango ya kotochekaka âme na biso. Po ekozonga nkolo Yesu Kristu
tokende na kimia po Yesu aza nzela solo pe bomoi. Nde par ici frère tozotia point virgule na terme oyo yango na osenga na yo soki oza na question na yo question na yo ya kotuna propos ya propos ya terme oyo tuna tokoya mpona korépondre yo. Par là nde bien aimé topesi su merci na Nzambe parce que na bandeko na biso nyonso basabone na chaîne na biso. Yo oyo nano s'abonner te please na sengi na yo o s'abonner. Abonnez-vous massivement mes frères et sœurs et puis topesa merci na sœur na biso Narita oyo akabela biso caméra na micro yango oyo tosalela. Tuka tokumisi Nzambe tosengaki caméra pesi biso caméra Nzambe azwa lokumu nde par ici tatie point virgule nde tokutana na terme mosusu ya sika oyo tolingi oyo nkolo apesa tokabola biso na yo. Amen.